وترحم وترفق برسول طاهر بالخير مفعم ذلك الماء صلوات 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 على محمد صلوات صلوات على محمد يا إلهي ومجيري من بسر الغيب يعلم صل يا ربي وسلم ثم بارك وترحم وترفق برسول طاهر بالخير السلام عليكم. ذلك وعليكم السلام. Depuis la tika ko sa kam sala ti sikol. Mana bo sanda kuti tara nda ba ki desordre na bongi na sulo bi. O repasser nga sultani wana. Chéri na repasser ki tara rayo. Là c'est changé nan. Ça va. هي فاطمة الزهراء حسبها إنها حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية natamboli makasi tamboli makasi vraiment nalandaki petio afilma biso wana na nika na biso na mariage na biso nalandaki mpo nazwa flash wana nakoma kuna nano atia na flash te ezaka na machine mais atalisinga yango vraiment non komona vraiment mariage elekanaki kitoko bien population peza na kati ya mosquée elekaki vraiment ebeleka antuka elekaki pena kitoko wana libala ti bato babala bakosala ngo ya biso nde elekaki yo mamonaki yango te chéri taka baprésence ya baarsène dombele bato bauti inde bake bato bauti états-unis belgique ti meme na papa lui tezo na mama ina ilolo bazalaki wana mariage na biso elekaki kitoko wapi obien na longwe wana sikoyo epa peti wana atalika yango na longwe nakepa che mayuku po che mayuku akomotangisa na ndako na ye e nakomi pa che mayuku naofongolaka oti che mayuku kandi abela ibwemilemba asalamualaikum na ndoko luka yonga cheni su problème alobi mariage na bino bopesi mpena honneur epa wa musulman eza te keno bosabote bamusulman boke soki wapi mais bino nyonso esemi na kati ya bamusulman tuka nazwi bafélicitation moko incroyable obike na mosquée chez bakumisaki mpe mariage na biso mpe elekaki kitoko bamusulman balie bameli babi en tout cas bamariage mosu yaka na mosquée bapesa bagato ya 100 francs baji ya moto badeki bazopesa bango importance na sale chéri ezala oyo biso bato balie bato bameli sango ekei bamosu bameli babiloko na bandako na bango oyebi ke bato basepe na mariage na biso chéri
vraiment eza pasi esika ibada ezali bapesa importance na kati ya mosquée epesa basala bango droit baopesa importance na sale kuna place makambo barame kosalema nde baopesa importance na sale oyo nde eloko chien mayuko ya toyebisanga nde babiloko wana se bamusulman ifo bapesaka importance na kati ya mosquée kuna na boke na sale kosala babiloko moko esengami te oyo abino kutu bamela ye mwa jus na gato oyo mosunga nakendaki basalika esili non ça va wana bainvitation bana na biso na sale oyo ya biso topesi vraiment importance na kati ya mosquée to bato bale bamei na kati ya mosquée c'est pour cela ntina oyo bato bino basepeli na mariage oyo ya biso yango nabaki non nakobombela yo te nakoyebisa yango Mariam Ndombele ayeba vraiment feti nde elekaki vraiment batémoignage cher Mayuko en tout cas alobi te vraiment borespecte vraiment mateya mekota ya bino bozwi nga te cher tozali de temps tozali te yango ndekani vraiment bon ta lelo ndako yango oyo kimi ezali vraiment nasepeli makasi alhamdulillah vraiment olike bato ebele na kati ya dine parce que dine eza kotanga bo mosusu osala ngo na propre volonté eza kozanga koyeba parce que omoni neti base ndenge eza boye nakendaki quelque part 7 personnes tozosokola maboko na même na kati ka ya base moko wana siko basalite nyonso zotikalaka wana alors que siko wana siko tozosalela wani donc eza mabe imam nanga bien sûr que eza mabe parce que basalite nyonso zotikala wana mais problème ezali ke yango na oti wabisa wana ke eza na problème kaka parce que dine eza prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam alobi adine nadifa religieuse à propriété bananga donc eza pasi sekeni moni otangeli eza mingi batangi te olisomea bato bengine bakusoma njoko chef okubonesha kabaki ndio ziliko na inshallah inshallah nangola mai ngana lia divino merci mam bien merci moi je pense que super mai yumbi bon c'est mon amour koyo na madesi bapa shuku ajua madesi shuku ilikuwa zile mapenda hii chakula kula ndio polepole madesu mboko yo kwanza za frate depuis quand on est flatté on doit flatter ma femme pourquoi aller nous là moi je ne pas flatté ma belle obligé tu manges pas mais je mange pas comme wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ma bibi Bonne, alhamdulillah. Na biso kite. Imam baba na se. Bonga na bana kite. Est-ce que ça? Ni bika yo ya Mariam Musa Iman bismillah fanda katata ya tatu. Mashallah Khadija. Mwana mwasio imani azana mwana mwasio. Wallahi wallahi ne she Mariam. Ndio na tabete. Ndio siku hapo. Kana siku na utukoni. Yeso. Ndeni nanda kuka. Papa Ibrahim Leba. Mama baonye ça bien. Pesa mwa basalamu. Wa alaykum salam. Yo tera muninga te. Ya Mariam musala te. Musala ndizolembise komuvuka. Ngamene kuti natika musala na imam. Na ukangol sudi. Alhamdulillah. Ngai ntonia. Otonzi. Sokela ngai na inshallah. Bomba biloko wana na pokwa. Inshallah. So inauti salatu al-isha. Ayaka olibika na yaka na nzala na bomba biloko inshallah. Yo ba faire makambele kibino wallahi kumwana na bino bozali rare vraiment wallahi. C'est bien imam na ngolo ala. Inshallah, mashallah. Ya Mariam Ndombele. Musa Iman. Ko lenga la libala bo. Mweke. Kaka Musa Iman. Mwende malamu. Moni nyamala mo mebiso mama na ngai.
imam naye kaka kotala otalaka mpe koteyaka biso okambaka biso sans bino mais tebi liloba nzambe te tebi yango mpona bimi yanga siko na ye mwa moke na ye nango mpona sunga ye amine wallahi bibi nzambe akufuta wewe mingi pena wallahi amine niko zali kokanisaka imamu nyonso ozokanisa baimamu allah alobina kati ya alfuqara alladhina tuhsiru fi sabilillah ezali na bapauvre oyo bato oyo bazangi oyo babola oyo bapesi na mosala ya allah baza na misala te bazwaka salaire te baliaka kaka na nini na baloba ya allah to asoki azambelisi ateri asali nzambe mpe asali nini akolesa kaka na mosala wana nde biso baimamu tozalaka na salaire te wallahi nzambe akufuta ye wallahi alhamdulillah merci makasi merci jamal alhamdulillah shimbiba alhamdulillah allah futaye wallahi mashallah allah sunga mungu nayo wallahi bakisela ya mingi na oyo abimisi allah ediminyete ne o bakisela ya mingi oyo kosunga ye na misala zali kusala mingi tia kimya na ndako ya bibi oyo ye na mobile naye makambe tambola malamu inshallah amina ya rabbi amina inshallah legi na kama bien ndenge na ndao alhamdulillah bofo te azabi yo saka mate oyo ata kotalaka ta leki na ezala pete yosala problème mama totongaki ete mokolo wana totongaki yo mikolo mateya tokokoka ntango te na moske mateya ezoleka mikolo ya kitoko ndenge nini mwasi akokofanda na ndako ya libala comportement ya basi kaka yango wana bazoteya biso nalobi sona wuti kuna fona na kipe mama mama esila kosi sala bimaka te talaka baleka yo na osala bayawu oka musala okaka mama ya Aminata alakisaka mwasa imame nani Abdul Kibet azosala bayawu neki toko bongo awa bon ngakuta eleve na mama na ngai baklia tibu totuna mama komobanga business nzambe alobi ozosambela luka mpe yango wana nazodebrouye nakozela te na croise ka le bras fona luka mama te eza bongo te mama eza bongo te ezaka bongo baza kometela biso porte bateka bango bayawu kutu butu wana bona bamizimbi bakokotela biso na kati na ndako nazolinga teka bayawu na butu te sikoyo sante bien mama mokie kaka basikalisi basomelanga kisi na badekariti na kolokini libumu pasi sikoyo ngo l'hôpital bisaka mbongo kaka mabatango kala songa liputa ok sasa baexamen bamama age oyo bapesaka bango bipesapesa te ezanga mabe saka na posa mbongo nakasonga liputa mama naye deja bambongo na yo olingaka kobotelengi obote na yo mama onazelinga mbongo mama $500 yango 500 dollars ya obona kobotelengi mama soki eboteli ngai te naosi bambongo $700 kasi libala kitobombi yango mpenza na yango 300 merci alhamdulillah bombi mbongo oyo alhamdulillah baka l'Afrique oboteki ngai te na bala libala mbongo oza bambongo okoteswa te mbongo ebele alazongizaki oyo ekokauka te ezala mbongo ebele na kati mbongo oyo nasomba yango kolokini sini nango sipilini maladi nyonso ezobimaka lelo abakata basoso na malili ngai lingi oyo mbongo nasomba yango mbisa mai bisa kokauka nakobomba ngo makasi pardon nakobomba ngo kobotelengi mwana ngai kopesa bokilo kaka mbote mama nakei mama nanga motema nakuse na nzela ezanga mutu amotunga naomiseka la porte ya mwingi wana بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب يا طيبة يا طيبة يا دوا العيانة اشتقنا لك والهوى
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. المركب نساني السلام عليكم. Pas Imam Bachir. Oui, papa, elle pas Imam Bachir. Nazoluka nakena utna mosquée kuna balakisinga naya nakuta na Imam Bashir ndakuna naza kusa tokuta na. Ah, ok. Bismillah papa, ufadhali na kiti ndani. Oui, papa. Aina sona Imam. Ah oui, mais ça vous a bien. Alhamdulillah. Nashma mama yomida. Nakuta na Imam Bashir. Imam kaka, mais vous allez bien, non? Alhamdulillah. Imam Azena Bengiro, yeah, papa. Bismillah. يا طيبة يا طيبة يا دوا العيان اشتقنا لك والهوى نادانا. Abdul Zambala na atukamba liboso depuis na botama na nafanda na kasi bongo kesho nafanda na sur place mbala liboso na kuma Kishasa nazali mopaya na ute na este naza responsable na mwasi na bana na bakosala esika malamu babitumboka gezolela biso kuna na este nde na lukimo ya kokima ti na sereteto na Kishasa awa medeni na Kishasa awa ndeko tikaka ndenge na ya boye na elamba oyo na oyo naza na eloko mosusu te kolia wallahi nazosufrir mama nakolia te babi mizima za ndeko ya mizima natamboli bamosusu na ndako na ye azokipe ote mokili ekoma mabe sikoyo nayebi te na kosala nini nakoma na moske nasolo na bato nakuta ekona bayebisinga te kende na lupango ya imam bapesinga adresse yango na ya imam apesika kolala naza nango te nazokotambola ondire fazer babi mizima aza ndeka mizima me ngai namoni yango te nazomona yango te awa na Kishasa nazokoka te wana naza bon donc naibanga ngai nazosenga mingi te ne fils que ata moke nateka ata mai na milesaka me naza esika kozwa te nateka ata koni lisase na milesa komitungisa na yo te cher likambo na yo esalinga pasi mingi wallahi esalinga pasi mingi me nakoyebisa yo wala haula wala quwata illa billah makasi ezali te nguya ezali te makasi ezali te kaka ya Allah subhanahu wa ta'ala koyeba ete nzambe esika ndenge atindi yo epai na ngai awa asili kopesa yo solution inshallah parce que biso baimamu nde toyebi bato oyo baza na mwa makoki oyo bakoki kosunga yo ozoyoka kosetrakate te oye na maboko ya moto ya malamu mpe likambo na yo epesi ngai mpasi ndenge olobi otamboli bamisulma baza kosunga yo te cher eza na bamisulma oyo bakosunga yo bazali mpo oyo oyebi bango nde te parce que soki okutanaki na bamama lokola bamama mariam biavanga
okutanaki na bango na motema malamu oyo baza nango wallahi nandimi te konga kozala boye inchallah komitungisa te bazali ebele inchallah bazali ebele papa Ibrahim le bazali na famille na ye mobimba inchallah tokosala effort na kosala makasi na koma kuna tokutana na ye inchallah komitungisa te inchallah Khadija naam Khadija maile watamaya kumela inchallah Khadija imam bismillah yaka Khadija justement aujourd'hui na maine nazo bengo pona biso to sali retard d'habitude za kasuku mbaya zaidi wewe ni maine. Je suis désolée mon amour, excuse-moi. Papa bismillah. Non. Le libus. Sur la même main là on va passer. Sauf fou eza pour bien. C'est vrai. Wallahi sur la même main là on va passer. Papa ça peut même l'eau soirée. Sur les ailes. Faut que tu sois compliqué hein. Non, le problème c'est parce que ngana zaki na ngai to kene parce que to Ibrahim le ba bimaka pa mapamba. Ngato kome pa ndeko wana. Na éviter ce que moni aux après to lia nando to moto kembe. Nakela kuna. Tukuta parce qu'il faut to elisa. Na ko mata mai te bi. Inchallah, na ke se changer rapide hein. Na de los ma. Na maga fufu. Bébé aza malade. Non, aza malade te. Donc yo préparer ka fufu so que uti kuna akoya aya konia hein. Problème les amis, ça va? Oui, ça n'a pas de problème, mais ça va, on va changer. Il y a quoi s'échanger que c'est beaucoup. يا فاطمة زهراء حسبها إنها حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية باهل الهادي بها سادت نساء حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية باهل الهادي بها سادت نساء العالمين تسامقا هي فاطمة زهراء حسبها إنها حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية باهل الهادي بها سادت نساء العالمين تسامقا هي فاطمة زهراء حسبها إنها حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية باهل الهادي بها سادت نساء. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. Kala. Buni hapo. Ibrahim Beda, Yuso. Imam Azati Abimaki. Abimaki? Azati? Azati. Boko tako. Isso daí ainda colocaí. Daí colocaí. Vraiment na regrette makasi benga Azati. Moi tokota na kati Azati yoboyebi ya Azati. Ozaka yobo kona ndako. Alors tokota boye kozala malamu te. Soki ezalaki na autorisation na ye, tondi tokota eza na problème te. Alors boye soki aye, oyebisi kaka tozalaki awa. Tozalaki awa, nayaki mpe na ndeko fe akutana na ye, aza mopaya. Ye azalaka awa te.
wallahi kala ka ndenge omoni ye boye bibi mariam Aobela ima. tezobela te azobela te Olinga boye ima, aobela. azolenga na nzala nde ezolengisa ye wala libafanya 3 jours ndenge aza na ali nalia kala bibi yango oyebi biso kaka mpona islam normalement tonga tokota na biso islam ndenge eyebisi biso lokola mobali oyo aza te bomoi biso tokota boye eza te yango todongo tozozonga mais wallahi ndeko azosouffrir makasi parce que ndenge omoni ye boye auti azalaka awa te azalaka te ya este bitumba kaka oyebeleka kuna na este akimaki atiki famille mwasi bana akimi ti ase retrouve na kinshasa awa aza ni ndeko ni camarade ni connaissance moko te aza nango wana olia solo mais par rapport na bi bandeko ya makila oyo babotami na ye papa moko soit bafamille ndenge tolobaka yango wana omoni cheikh kimia cheikh kotiela te na mwani vraiment eza essentiel te tolinga tokutana nini na papa ibrahim leba po anko kosunga ye ata na eloko vraiment aramba kala tokozonga ta mikolo mosusu kasi nakoka te donc atamboli vraimen esika bandeko mosusu mo bazasika ta so bamizima me okende boye ote toza na confiance te mboka ekoma mabe ta mosusu naye na moske balakisinga adresse ya imam nde nakepa imam nazokuka kutu te nazosenga ata bato biloko kosenga bapesanga te nake na restaurant mona moni biloko bato batiki nde nale nameli mwa mai nde nayoki mwa nzoto makasi nayepa imam ayebaka fa kolela te ndeko kolela te bwana inchallah ala kosalisa kolela te koleka kuna ese na bandaka kosala mais kaka bitumba oyo nde ememi biso boye na nkombo neye moto asalaka te mpo awa mbala liboso na kishasa nayeba ata motu te awa osanga limopasi zwama makasi telema telema chef telema telema boye te chef esa royaume na oh chérie zongisa mai yaka pardon kasi biso toni tokende moke esa royaume chérie ngai vraiment zomakasi azomona mobali chambre ekoleka chambre ekoleka sapasi makasi tolokata ye moto mosusu lokola ye aza te biso tokei kasibona ibraye oyebisika tozalaki nakoti baya na nao teluka kopesa eza te namoni kaka chanete oyo naza nango maka nanga mobali nanga pesanga kanga mariage eza na valeur ya motuya nini oyi kosunga ya teka akoka kodebrie aima inshallah nzambe akofuta yo mingi wallahi inshallah nzambe afuta yo mingi wallahi eza yo chef eza ngai te eza yo kolela te te oza mwana mobali alaka te chef nzambe akosa kosunga yo inshallah asi asuivi yo bato bese bazalaki ebele te to mikosaka ye na kishasa so nakutana na bato boye vraimen engana babi mizima aza ndeka mizima kolela te chef kolela te okosala etasi chef namonao kaka te kumisa allah nzambe aza monene kotika yo te bibi ala futu ebele kolela te chef bibi tokei nake natika ye makambo ye ateka yango azwa esalisa ye mwana mingi inshallah tokei nalakisa esika ala futu ebele
bakolela te chef bakolela te nzambe asali somoi ala omoni nzambe ndenge asungi yo awa est-ce que ozoka ya pourcentage awa nasoki nasungi yo eza te kioyo naza na pourcentage esa mdinakona yo bapesi yo nini nasungi nayo kaka esika okoteka pesa oteka nga naza na pourcentage eza ya yo nakena tika yo oteka mbongo na yo esungi ya tokena lakisa opesa oteka kobangelo هي فاطمة زهراء حسبها إنها حوت النبوة. Je peux poser ma machine au Bénin à l'Oubaki. Je me suis en Kala. Je suis en Docteur Cheikh Abdul, la Jordanie. Absent a dit Cheikh Ibrahim, Kouba les Amalam. Vraiment, na mon nom de l'eau. Ata association Maya Pembe, où à Paris, où à président Fali. Oh, pas bien un coup. Ouais, à ce pays fort. Wende, il est du bal. Parce que na lambanga moko na kuti déjà. Yo c'est Salemi. Na mona aussi c'est au PMI. Dans le Cameroun, il y a des services à la place. Cameroun, c'est ça. Imam Bachir. Imam Bachir. Imam Bachir. Bon, elle veut tenir. Imam Bachir. Ayaki awa na bwana moko. Aina bwana moko ya mizima siko tala kenge peso mao ape tracé mao. Donc na façon ayaki na ye na salité na bilamba se lembi na bugwala teke se lembi esala ina passe. Bwana wa ucho. Auti este. Atiki mwasna bana. Kaya bitumba kale za mboka ndeka bakimaki. Sikoyo famille va souffrir hein. Bo pesa ndo oliade. Tukende balembete tuzokende. Kuba mise va souffrir na konwa. Oui bon. Non tout non, tu mise va souffrir. Vraiment. Donc ce qui mozalaki, il n'y a pas so passe. Donc mawa. Pour rappel ndeko mizima lembi même azuzangelo kakolia. Azeng même mbongo même ya kofuta même transport tambola kama makolo pas de souffrir na mboko hein quand on a cette possibilité faut to sunga bateau bazana passe mais ko sala bien ndeti ko sunga bateau ndele ala alors futa biso là ça na ngai plus Nathalie bien en plus c'est ni Ibrahim Pazate non plus c'est ni pena na mbongo ti après na dit na kotana na chambre na tali on na ko pesa après la vitesse je suis dans ngai ba pesa nga cadeau ya mara na ngai cadeau na nga mariage tika na bimisango hein pona pesa ta bwana wana isunga ye abanda ta ko katana olobi nini oyo kite te bandila nanu olobi nini na lobi na kota ki na chambre hein na ke na du chenette wana o pesa nga cadeau mara na ngai ko cadeau na nga mariage na pesa ki parce que ze ngai ya droit na nga na pesa ki esunga ye asa ta ba commerce e ba no koyede Mariam opesa iloko na absence na ngai mais ze ngai boso za opesa bangongo bo pesa gina ya cadeau na ngai est-ce yo bi valeur ni wana hein valeur na oyo dang hein nemo yo so saka na ngai mais za cadeau pesa ngai so ka na pesa ko no so pesa bango hein e ko ya ko na mo yo so saka na ozo ka no opesa imam la pesa imam te muto o imam ayaki uti ese wana yo no so pesa ya la pesa ki yo pe na mo pena okomo saka na ngai vraiment ozu penza ni yo na bambo ta pardon yo o pena ni o pesa mo imam yo
Na mono le okoyeba. Okoyeba. Ah, vraiment. Pas que vous savez que chérie tu la personne na dot na ye comme droit na ye libala. Une absence na ngai. Azwa ngope opesa obina pepe na pesa ngo imam. Na koyoka awate même chez kitenga yao na koyoka te. Même chez Musa Mayamba yao na koyoka mutute aw. Funa mona chérie tu na kata ndakwa. Tu na mona hotel. Yo d'ailleurs Tobola ta nina la luka toni na ngana na pa. Comment vous luka ngaba problème de ni? Hein? Pour la chaîne ta valeur. Il y a $3,000 on peut ta mutuka na ça c'est ngai. Donc mais nini pour luka boy? Na kebo suna yeye na kuta ngote. Na kuta chaîne ta. Na kuta chaîne ta. Suna kuta chaîne ta na ko benga no ba moko. Na biloko yo soko ke na ngona otika mai mabopa. Na ko benga to ya kuta chaîne ta. Na kei. Suna yeye ko kuta ngo ate. Yo vraiment. Na éviter on a ko sala pona olelo. Na kuta chenye tawandi. Na woyoka te. Na woyoka mutu te même o cher na ya na woyoka te. Même bugaka bonganya na woyoka te. Même chez Bilali ya Munaza na woyoka te. Musa Mayamba na woyoka te. Musa Kila na woyoka mutu te awo lelo. Chez to funa mona ndao. Na sufuna na bali yo. Te na woyoka ta mutu mo hotel to. Na woyoka mutu te o kuta. So akuti chenye tawo o mona. Ndelo. Buku sana pasi makasi. Otutanaki yango bibi Mariam. Naam. Loboko pasi otutanaki eloko ine komelio. Loboko pasi kaka boye. Eloko ine se komelio. Imam na tutanite. Bika shuko boyaki na ndako. Ya boyaki na ndako wana boyaki na musulman wana auteki na este pour na aide. Tango Ibrahim ayeka l'expliquer yango. Yango na loboko. Au Zubilai. Subhanallah. Ya Mariam. Akopasi. Subhanallah. Ikambo asali bongo pona nini Ibrahim leba. D'expliquer des choses qui ndenge nini. Yo expliquer ki malamu tiri kam ndenge zalaki vraiment. Siko loboko eseni ya Mariam. Ezali kambia loboko te Khadija. Ezali kambia kuluka koyebisa kotuna ye. Est-ce que expliquer ki leba malamu vraiment likambwana. Pour les basuka expliquer que bien je ne pense pas que leba angaka betaye. Mais tu simba loboko. Mais d'abord expliquer bisona ezaki ndenge tia koma kia beta. Est-ce que yo talisa ki likamnenge ezala ki mkolona? Bismillah Mariam zo courage bisa biswizani. Imam. Quand Ibrahim m'a expliqué que Chenet wana opesa kinga ya cadeau ya mariage mara na ngai wana ya wana na pesa ki bwana wana kwesunga ye aba nataka ko débrouiller. Ya wana kanda to bukunga loboko. Allah. Subhanallah. Imam Ya Mariam. Naam. Mais Ibrahim, pourquoi comment tu as niveau Ibrahim Leba? Mais non, pas jusque-là. Imam. Non, Ibrahim a débordé. Jusqu'à ce niveau. Comment tu as niveau? Mais non. Moi, si na yo bali tina niveau oyo ba misima beta ba se boete subhanallah mais Ibrahim leba éviter que nalobi Arija Ibrahim leba ya éviter que mahari tanto pesa ka basi za bango ezakate ke toba na kolandela mahari wana biso mais atakutu kolandela mais nalobi na biso na Coran lobi وآتوا النساء صدقاتهن نحلة بوكي سباسي بمهري نبانغو بدرونا بانغو ننجي منا بولا ندلا يانغوتي أكتو أسالي والله سالي كباسي ما نايبا كيتا إبراهيم لبا وكما تينا نفو سالة إلو oui إذا مويتي كمان سو نانا كسالة تو نوسالة تو بيبي يوزو منداكو zonga ndako ngana kusala abo imam na zonga ngana zoya na zola ndayo kaka ndo ngabo na zola ndo sima sola na papa iwa ngata bukansi loboko mzetika te ya mai bisimila ko buka yota lobika ka kusala te même na poko alilo ko zele pano ata tukuma na poko na usala phone za kuna nakutana na Ibrahim na expliquer makambo asali za mabe na ko yebisa na sepela tamukete wala tombo imam na okoka na sepela tamukete loko ya sana والله نايب شاسون خديجة بيمسبوا سونغاي vraiment زوكا سونغاي يا مريم بسم الله زواكينيا تينا سيمو مالمبي Ibrahim asa méchant hein oh ezani oh mbona loko
Mama maleme mama vanda sana kimya wewe ukweli na watu. Ndio kwa lo kwa esali nini? Juana imama yake na ndao. Ina bwana Mungu auti este. Ndio sote ki bwana wana. France mawa zini loka kolia. Ibrahim azaki te. Te bilo ko pesa yeye azaki te. Après ce qu'on a continué à faire, on a fait cadeau mariage na cadeau na mariage on a fait la chaînette donc on a fait bon ba kei après tant Ibrahim m'a expliqué on a beaucoup ngalo boko mama abuka bako c'est mec libre est-ce que comportement ou il a la musulman abuka bako pardon tafula Loboko. Ils ont la raté. Loboko, pourquoi tu es bon? Tout qui est dans l'hôpital, tout qui est dans l'hôpital, tout qui est dans l'hôpital. Tuki mama yoze la biso yoze la zakimya ngama una nafanya yoze la biso na kufanya mama فاطمة زهراء حسبها إنها حوت النبوة والولاية مرفقا وهي الرضية باهل الهادي بها سادت نساء العالمين تسامقا هي فاطمة زهراء حسبها